ba conseil to solola elongo nini lisusu mandela kitoko aye alinga loba nini nga pesa conseil na nini na sujet nini mami na bino aye journée à lelo mokona lelo na bongisela ki bino to solola pona sujet oyo bato oyo bazanga tina donc bato bazanga tina oyo na miswa bato bazomona na bazanga tina tina te eza na tina nga manuela ya bino ponga na avana banda kopesa conseil avana banda likambo na lingaka mingi mingi nazonga na nga moko mutu eloko ezanga ki tina eloko ezalaki na miswa bato bandai komona na salite manuela mutu na mafinga manuela impoli manuela mutu na rando mais nzambe wana na yebisa ndeko leyo na yeko sola na bandeko oyo ba recheta bango na société bandeko ba se santaka isolé pona mondi ya rando oto zalaki eza mondi moko boye ba famille ba koma musika bato ebele ba koma musika na biso parce que tozali na mondi mo ezaki trop salité tozaki sous une importance te mais na yeko yebisa ndeko moko oyo yo ezala na libala mobala mona ko pamba ezala soki wapi na société na ba école partout na musala ozanga tina okoma o se santara keneti batu pe balinga kanga bino bato bo santara boza isolé mokili mobimbe ko boya yo mais soki Yesu azana yo yango ndeza très important biso ba oyoyo tale sengo nazana ngona oseka leo na komi ko seka na kanisa kana zalaka bien mais nzamba azongiselinga nyonso oyo batutu o bakima kinga batutu o bakoma ki musika na nga Laetitia nzamba azongiselinga batu ebele pembeni na nga tina te ezalaka na tina yo mtu kanso ana valeur te ndeko nanga to ana valeur omoni loko nga Laetitia nazalaki or kati na poto po or place bazwa kango ezaka place ya salité pona kozwa or po lele ko malem msu na banzoto na biso na bankingo na biso na babagi na ba chaînette e utaka place moko bo il faut bazwango na salité ngai o nzamba zwinga na salité na monde arando asokolinga alongolinga sentiment wana ya monde ya salité ndeko nanga omoni biso ba o bato bo bana ko laksa bato misapi bato basalaka barando bato bato mabe o yo mutu bato bamona koza mutu mabe omoni poubelle kaka oyo tozana ngona kati banda kuna biso o to bwaka ka salité ba couche biloko kolia ba poto poubelle wana tant to bwaka ngo toke ko bwaka ngo libanda ba grand car oyo yaka pona ko lokota poubelle tant ba kendaka na poubelle na centre place esika ki ba poubelle nyonso ya Hollande ekweyaka tango ba poubelle ekomaka kuna batu pe bazaka susu na musana kati na poubelle bakomi ko banda ko trier eloko nini oyo bakoki ko bandela lisusu ko salango ezonga lisusu epai na biso batu na magasin donc po mona ke loko ezaki na poubelle obiso to mona ki tina te toke na ndenge ya bomoto boy eloko yo bwaki na poubelle omoni tina te mais tango ekendaka place ba poubelle ebele zalaka tant ba triaka ngo le mususu ba salela ngo ba papier toilette ba plastique mususu ba lambi mabende mususu ba salela donc e komaka ke ba lokoti biloko ba moni ke ba koyi ko salela lobi pe lisusu na société e komi ko kotisela bango mbongo donc po mona pe pa nzambe tina te zalaka na tina bino bandoko mona biso ba o salité mais pas ya nzamba zo mona or na nga mais nga moko na omi yeba te ke nazamo tuya nazalaki aveuglé nazalaki vraiment aveuglé na monde moko ezaki salité batu bakima kinga eza na moto oyo soignaka image ya mutu soignaka réputation ya mutu eza pasteur te eza mama te eza moninga te ezali nzambe ndeko na nga tango yo zolela na kuku obike ngai nazangaka na okokaka susu kobima libanda te batu balingaka nga te ndeko yo zali awa oza lokola nga batu baboyaka yo batu bayinaka yo tozalaki na monde batu bazozala na biso na hypocrisie osala makama mabe mais batu babetelo maboko mais na mutemo oyebi ke bato babetelo maboko pole msuntu musu alingi libanga mais en réalité bako lingo te na monde tozalaki na toyaki batu bako linga biso te toyaki batu mo tozalaki salité batu bakimaki to finga ka batu na ba niveau tout mais nzambe wana tozaki bato toyebaki bolingo te toyebi amour ya bato te yo ndeko yo oso lukale musu consolation na nzela ya mutu ya mokili mama
mutu apesaka konsolaka motema na yebisa yo ezaka Yesu nga Manuela kitoko na vandaki 4 ans na vandaki 5 ans na mondi moko bona oluka consolation na ba camarade na baki amitié na baninga na zwa yango te nazoluka consolation na bolingo na zwa yango te ndeko nanga to prier pona ba oyo baza ya kobunga to prier pona ba oyo bazangi kimia to prier pona ba oyo baza bango moko bazangi ata bato o bakopusa na pene na bango nzamba sala grâce abimisa mutu nyonso oyo aso senti ki azana likambu moko bwalingaka sala aso koka kosala ngote parce que akangami na likambu moko oyo ezo kimisa bato pene na ye nzamba pesa biso kimia ngai Manuela kitoko ndeko na bino na vandi awa tango bozo mona nga Manuela lobaka tiki rando Manuela sengi pardon ezana bato mususu bozo douter mama nzambe tanga sala kana bomo ya bato nga na senga ikato senga kake nzambe kota likambu nanga nzambe o akota likambu wa mutu ayokisaka mutu soni te na senga ki nzambe longolanga sentiment o ezalaki moteme bandaki kokota kati na biso soki kaka babengi yo oyoki te basali video moteme ekomi kobeta duku na pamboli nzambe marge ntango nasengi pardon bavideo esalami bakritike eleki me motema nanga pio eloko eleki kimia eza te eloko eleki kimia na vie ya mutu eza te ndeko mwasi ndeko mobali ozolanda nga kimia toluka ngo kapa nzambe kimia toluka ngo pa nzambe tango tokomaka na suka lelela nzambe na yo kota na chambre kobenga ba copine okobenga copine okangie banda 5 heures du temps ya kobetelo vi na yo ya kobetelo ba problème na yo tango ozokata copine akotonga yo mais tango yo koti na chambre na yo obuki mabolongo na yo nzambe wana akoyoka omawa nzambe atalaka motema atalaka libanda te atalaka comportement te soki nzambe atalaka libanda menga yo nakoya kopusa na musuta ta na église mais nzambe atalaka motema bino ba obondo mona Manuela makasi nazalaki nanga faible na kati nazali na posa na bima na lelo mobona ko bimate oyo mama ya botinga kokite oyo papa botinga ko ikobimisanga na mondi wana te me nzambe nanga abimisinga yango ndeko mwasi ndeko mobali internet ona yaka na mafinga nakokima yango te nakozala wana pona lakisa na pesa ba oyo bazalaka na ba problème oyo azokanisa ke problème na ye eleki ya Manuela problème na ye ezanga solution na likambu nyonso to mata to kita solution ezwamaka ezalaka kaka ndeke il faut comprendre que na vie nanga osali bilan banda na bandi makambo oyo efutinga nini ebakiseli nga nini ebakiseli biso kaka kobanga ebakiseli biso kaka kozanga kimia ekimiseli biso ba famille omona ke mondi moto ozalaki oza aveuglé ekimisa batu ebele lelo na vandi nazwi bapel ya mama nanga Julie Mboko mwasi ya Pasteur Zola abenginga abi Manuela mwana nanga leki nanga limbisanga nazalaki musikano parce que mondi na bino oyo moye te mama na bandai kokoka kopusa na pembeni na oteme na musika na bandai kobondela nzambe alongolo na mondi wana tangu natali video na opa ndeko moko songolo na kumisi nzambe nanga suwe nanga ezalike okende libela ozonga lisusu te na mondi oyo yango na webisa bino kanga Manuela kaka nde na lobaki nde na lelaki epa ya nkolo na ngai sana mutu moko te nzambe ayokisa esoni na yebisi bino deuxième jour onga na salaka video nzambe na nga lakisa nga kaka Manuela okoki kosala makambu na yo mususu sans que ofinga obeti pe 1000 personnes en ligne sans que ofinga na mafinga ezaka te ke ba succès bo luka na mafinga mais nzambe amimonisaka na basini na sali life mikoleleka ki life ya suka na fingi te to sololi conseil mais nzambe na nga tondiseli nga batu na kati ya life po ala kisanga ezaka basini ke ala kisayo ke ozakaka obligé te ya kofinga po batu balanda yo kimia na vie ya batu eleki nyonso ndeko nanga kimia basomba kango kimia yo moko mutu koluka ngo mutu musuta kolukelo kimia yo moko mutu nzima ozala na problème na Manuela nzima ozala na problème na mutu nyonso me kozala na problème na nzambe te kozala na problème na nzambe te nga Manuela tango nazwi décision moko boye nazwi ka décision na bike nzambe kota likamnanga na lingi te na bite so ina vandika boye nga mo na ndako mabe na kende église
na kende église na poussa na kangama na nzambe parce que diable aza ko sepelate Manuela kitoko pembeni ya nkolo bande konanga modèle na bini lelo na église modèle lelo na kumisi nzambe kati na bonzambe lengi sikona partager ngote na bino baleki nanga bayaya nanga ba camarade nanga kati na bonzambe po mona keto bandai ko sala rando na ndepe na kati rando mais nzamba zakaka nyonso ekoleka nzambe na biso akotikala nzambe ya koleka nga nazana kaka na loba toujours nazaka na pona ko soutenir ba oyo kitanga omona Manuela Manuela penako akangami na Yesu Manuela atika lobika ya maloba te mais Manuela asali tuna luki basali na nzambe papa bondela ponanga papa telemela nazana posa ko zonga simate nazana posa ko tala su simate nga moko na kokoka te nasali ni na kimeli na maboka basali na nzambe papa encadrenga sunganga pona nga moko na kokoka te nazana posa ya ba prière ya bandeko tu bozolandanga natala ki video ya lelo oyo nasala ki na église na moni ba commentaire na bino nazwa ki temps ya kotanga mutu moko ba commentaire ko ata 800 mais na 800 commentaires na ebisi bino na moni ka temps mususu moko biso to mesana ke okuta tale bela mafinga na kuta musu mutu moko ole musu commenter bien te mais nyonso wana bo commenter bien que bo sepeli Manuela donc tant na otanga ba commentaire na bino esala nga soni ma miso etambolanga omona batu mususu bozana boyebi ngate mais botela nde bozo sepela na malamu nanga botala ndenge nzambe atindeli nga batu oyo boyebi ngate mais bolingi nga bolakisi nga bolingo bozo soutenir nga na nzela ya malamu pe batu majorité ya batu bokomataki na video wana bozaka ba vrai profil majorité eza ba vrai profil so ba faux profil eza na nzimite leki ata 15 mais tout le monde d'accord nzamba pambola bino po mutu moko ta ko sala likambu ye moko koma nango na suka toza rappel des fois tang nazo tanga ba commentaire wana na binzambe merci pambola ndeko nyonso azo commenter na kati ya video oyo pambola mutu nyonso azo soutenir nga merci po lele msuna koma boye naza pe makasi lelo kande prière na bino bino babandai ko sala na moni kolela batebele na makomi na moni kolela batebele na ba téléphone prière na bino nzambe na biso ya lola ayoki lo sambo ya moko na moni ke nazana ba vrai bato balingi nga pour de vrai esengo na nga yango wana kozala na batu ya solo bato balakisi yo bolingo to ana posa bolingo na mondi ya lelo mukolo ya lelo omona muninga zo kufa zo tala préféré au filmer mais na moni na pamboli nzambe po tang na zo tala bino ndeko Manuela boyebaki muto alinga ko sala ba bêtise ba délire mais na moni soutien na moni bolingo na bino bolemba te bo courage nga na moni botiki nga te nzamba pambola bino na batu nyonso bolingaka nga na batu nyonso bozo contribuer na moni esengo na motema nzambe na lola pe aza na esengo parce que atindeli nga nde batu oyo bandeko balandaka nga ya balamu ya vrai na lobaki nzamba longola mutu tu aza ya mabe na nzela na nga mutu tu po mutu ako commenter na kati ya église yo commenter nga mafinga seko za mutu na nga to za vrai te soko okendo kei to ana posa ya batu oyo tango tangi parole ne pesiona donc ebongisi yo na zuita na nga na koti pe reta na vanda na kit nazotanga bi oh là là nzamba tikaka mutu te biso ba o ba bwaka na fulu biso biloko pamba mais mama Gina lokotinga na poubelle prophète Elia lokotinga na poubelle Allah kisinga ke soki pa ya bato mokilo yaki na valeur te pa Yesu za na valeur ndeko yo kangama na ndako okoka ko bima te soni moko elata yo bato bakima yo et pas nzambe tout est possible et pas ya nzambe kanga Manuela na vandi après 6 mois boko bossa na salité nanga parce que nzambe kaka place bakitsaka pe place nzamba tombolaka mutu kaka place oyo boyebaka Manuela na délire kaka place oyo bino pe boko bossa na image ya Manuela ya kala bokomela kinga na video ya kala longola ba photo ya batu boy na profil longola likambu boy eloko na eloko na tanango mutu tango changeaka eyebanaka mutu pe tanga salaka semblant eyebanaka
malembe na bandaki na bana nanga bo changer ba combo na moi ya ba misu ba comme dia ko changer ba combo merci na ba o nyonso bana nanga groupe messenger o bolinga mami na bino o bo changer ki ba combo merci nga pe photo profil o bo tinda ki nga na longola ki le même jour o na tanga ki ba commentaire na bino mama kimia eleki nyonso bana nanga ba o yanga groupe messenger kimia eleki nyonso kimia na via mutu akosombelo te yo moko. Merci pena nande o bolongoli ba kombo ba o pe bobo sani bo 8 ans te mais soki bo 8 ans bolongola to ana posa ke année 2020 oye bandaki mabe biso nyonso mais esuke la biso quand même ata malamu bana nanga bolongola boke ko défendre ngate nazo senga bino na mira mutu songolo nga na senga ki nzambe nako mema ekulusu ya mafinga tu bako finga nga tous les vidéos ko salama nako mema ekulusu nanga bo défendre te biso tozaka ana ba conseil nazaki na bino na ba conseil to opesa na ba conseil bo kende ko sala défense pa muté bako finga boko kende te boko défendre te nako mema ekulusu nanga na senga ki nzambe apesa nga motema monene apesa nga makasi. Ce n'est pas facile. Manuela zara motema moto. Manuela zara motema duku. Nazo senga na nzambe motema monene. Motema monene koyeba ko gérer nyonso koyelanga. Makambutu po ebele pese komelanga na koka ko vivre ango. Donc o pe nyonso boko yoka parce que choix na sali kimia mutu nyonso ta lukela muninga kimia. Mutu nyonso ta sepela na kimia muninga. Kimia onga na luke ko zang sape batebele kimia. Mais bo défendre te. Pour défendre te na komeme kulusu nanga mutu nyonso amoni ka futisanga mabe nyonso na sala basala biso toza kuna te biso toza na ba sujet bokota te o ba photo mutu songolo botika na ba mi bolongoli ngana na posa to vanto avancer to zonga sima te mais to avancer liboso to tala liboso na biso poso to tala kaka sima balobela ki mami nini na ke na koti na lobeli ekosila ndenge nini po biso bitumba na biso ezalike makambo place mama na bino awuti esila mais tant que bino boso kende ko défendre nga na makomi na kofinga au moins que guerre wane ko sila te ngana lingi na oyanga ba soda oyanga obo bundela kanga obo yaka na ba fokonti pona nga bo yaka pona Manuela na zolo ba oya Manuela bana Manuela kitoko messenger bano bo yaka na internet bo yaka ko finga bat po bo défendre nga mami na bino na yebisi bino ke botika kofinga bo défendre te nzamba zali nzamba za juste na senga ki pardon pona mutu nyonso na senga ki pardon na mutu nyonso ngande na senga ki pardon na ngeza clôturer yango ngana bino bana nanga boza ebele o bolingaka nga o boza na ba faux compte bo défendre te bo kota na ba mira mutu te po bo finga na yebisa bino soki en dehors ya mami na bino boza na mutu moko na internet songolo bo sepela kana ye ke bo tshela mutu wana commentaire ke azo sala musala malamu ezo monana bo tshela e commentaire bo ke noko tshaba commentaire ya positif na mir ya bandeko mususu o pe en dehors ya mami bolingaka mais o etali ke place bazo finga mami bo kende ko bakisa eloko te lelo ba ofinga nga lobi ba ofinga nga lobi wana ba ofinga nga na yebisi bino nzamba zali après 6 vidéos mutako sa elanga c'est fini rendre sili mais rendre ko sila te soki bino bozo kende kaka ko défendre Manuela il faut bandeko ba na ngambu ba sentir que to finga ka Manuela muto ayaka ko défendre Manuela zala lisute obita mat bazo finga bino bo répondre te o monite ke dia kimia oyo to za de ba longi po si to longi na kombo na Yesu mais soué na biso ezali mami akei mais mami pe la kisaba ninga ke nzela to bandai ko tambola to za lokwa ba aveugle biso nyonso mais nzamba salinga grâce afungolinga misu na mona monde na uti za ya kindoki ba oyo bazana kati nanu ba comprendre te mais biso oyo boza ya ngama nela kitoko bana nanga to sunga bandeko na biso to ko sunga bango na ko défendre mami te na mafinga te na boyi parce que ngana linga bino parce que bino pe bolakisanga bolingo tant bino bolakisanga bolingo nga pe fona zongisila bino bolingo kimia onga na sengi nzambe boza ba nyama te ba batu boza ba mama boza ba papa o boza na mabota boza na bana ndenge nga mami na bino na ana bana na ana foyer nde bino ba misusu boza na ba foyer
kwani ebele na bino na ba foyer na bino bozanga ki kimia mibali na bino bakanga bino na ba faux compte pour bozo défendre Manuela kimia o eza na ndaku nanga nazo senga ke nzambe apesa bino kimia tant que bino bozo finga bozape musika na nzambe oyo nga na luki na pusani pene na ye naza na posa pe bino bo pusa na pene na ye à travers na biso ba faux compte ebele bakotika mafinga à travers na bino pour bino pe boza ba soda nga naza nga mutu na sala ka video mais bana nga bino pe bo jouer ka rôle bo jouer ka rôle na internet ya makasi bo jouer ka rôle na mafinga makasi bo arrêter mafinga to arrêter guerre oyo kaka nga moko na okokate mais na bino to kolonga rando o na kombo na Yesu kaka avec bino ba faux compte sebele ba kozala ba exemplaire po eza na bana nga ba faux compte sebele batala bino batala kabino atie nini azongisi nini mais tant bazo beta tour na ba mir na bino bakuti kimia wana automatique to te ya bango bakomitala ke to bambi libanga ba répondre te na bana wana ba faux compte ba répondre te boza batu ya solo boza ba faux compte pona bato mokili ba yebi bino te menga na yebi ki ba fréquente boza batu o boza na mai na makila loko naza na mai na makila lokola bino donc nzambe nanga oyo asalelinga oyo nyonso abengami ke mwana ya Manuela oyo asutenaka Manuela oyo azangi kimia nzamba peso kimia nzamba longola bino na makati ya mafinga ya kokota na ba page ya kopupulaka batu to soutenir nde batu ba sala makambu ya malamu babetela ngo maboko ebele ya batu oyo ba vrai profil ba bakisami epa ya mami na bino mami pa yebi bango te parce que makambu na osala ya malamu yango nde bendi batu lokola ba ema mutu azo sala mabeto obeta ekara mutu azo sala malamu bana nanga bo soutenir ye ezala kingani songolo ata oyoki mutu songolo o mami na bino bazalaka bien te asali malamu beteli malamu bobeteli maboko to encourager comportement ya malamu comportement ya mabeto kokota te to commenter te totali lokola totalité po to ana posa changement to ana posa ya kimia nzambe nanga na lobaki ke nakati singa po singa ezalaki mulai nzambe suwe na biso ezali ke soki mututu asala ka rando lela komi ko sala ba activité na internet en dehors ya rando eze sengo na biso te po nzamba bimisi biso de ya balongi to bundela ni to ko défendre nini mutu nini nzamba kota likambu na ye nzambe wana yokisa esoni nani esengo nga Manuela munalulaka kamero peliso fingi melem su Manuela vandine na banane babini na bango na préféré na bini na nkolo nanga nazo bini la nkolo nanga parce que place o na internet na yaka po na bêtise bande ko nanga bo message nanga na esengo e na mutu muso azo lobake kumisa nzambe na privé po ani ko yako sala makambo na public po ani yako bina banzembo nzambe na public bande konanga kaka na public wana to exposaka ba vie na biso to exposaka bana na biso babuzoba na biso na internet pourquoi tange komi tangu na nzambe akomi ko sala changement de fréquence na ba vie na biso to bombango ndenge nini bino bolingi kaka ke bande ko musuba tika na image ya mabe ya biso kwa ya mafinga te fo ba yeba ke Manuela zaka mutu ya mafinga mais lelo Manuela comment osala pe ba live na okumisa nzambe lelo Manuela pasteur azote ya bandi azui caméra nanga nazotia na bina cheli bino ba dimanche bo bando mesa nanga na na kati ndako nzambe pasteur azoteya nga na kabola na bino ba bêtise ko finga ba tata na ba mama na ba bana na ba bibembe mais bo sepelite lelo caméra ya Manuela kitoko e komika ko filmer mateya esengote ovanda kino dimanche po batu musuba na ba Belgique ba église za ko kangama maintenant à travers ya Facebook ya Manuela kitoko a cheli bino en direct bozota la pasteur songola soteya esengote po ani tango ekoma na makambo ya nzambe te to bomba na bomba nzambe na ngate nzambe abi oyo kinga soni ngape na koyoka ye soni nga nazoka tata nga soni te naza na bana ebele balandaka nga il faut naza l'exemple liboso ya bana nga na lakisaka bandeko basi baninga basi kofinga na ana posa pe na lakisa baninga basi kati na Yesu elenge wapi kimia eleki nyonso mama to sali nyonso to kai ko sala mais to zaina biso na kimia te to zaki ba prisonnier na kati ya mondi moko boy to mona lokwa to ayeba yanke oyebi ke so na mitali bia bande konanga oboyebi ke na zai yume na ki ye di kombo akindoki na mi bambaki na zaki vraiment vrai yuma
vrai yuma nazalaki na boloko to mikangaki na boloko moko boye biso moto oyeba te avo bima na ndako notali deux fois otambola na instrument otambola na boye pona nini yozo mono za yanke mais tozalaki ba vrai yuma ba vrai yuma kozanga koyeba ba vrai yuma to mona ba yanke to ba yanke to ba yuma vrai yanke yeyo akimika na se ya makolo ya papa oya kelanga na zongelika papa nanga nzambo apesi nga souffle de vie nzambo apesi nga pema bandeko langa so na tali na vandi ya mona omitanga bi na maladi ba coronavirus ndenge leki nzambe bandeko ebele bakufi nga mutu na masumu nga mutu na salite mutu na mafinga impoli mal éduqué toza ba impoli nazalaki impoli mal éduqué babi soki ozwi éducation na famille te ozwi éducation na école te na yo kozwa te éducation ya suka pa papa na ndaku na nzambe na église nazwa te éducation ya suka parce que na éducation ya baboti échoué nakomaki kofinga impoli internet ya classe échoué mais natika na éducation moko nalingi nazwa pa ya nkolo na makolo ya tata na nga tozali na vie te tozali na vie te tozali na vie te tozangaki kimia sanke toyeba ozangi kimia ozobongama na oka kolati maquillage pona ya liboso pona ya ko pupula yo mono ayanke mais vrai yuma mawana mutu asekinga mena yebike nzambe nanga babi yesu abi mikitisa ya tombolo na nzimi wako sekanga parce que na comprendre que na ki yuma nazalaki kozanga koyeba na mitiaki nga moko na ba danger belé nzamba batelinga na kumbaka volant likambo pe koyi koyelanga me nzambe wana yokaika mawana ezali likolo nanga donc ovanda na komi kotala kaka babolamu nzambe leke belé bandeko basala ba accident na ba autoroute bandeko bakufi lelo bandeko bakufa na leki bango na nini me nzamba azalaki na posa ndeko nanga biso batu to jijara batu nokite yozo mona ndeko moka zo sala mabe nzamba aza na posa mutu wana mabe potanga ko changer amema batu ebele na sima nanga ba ota bakufa na leki bango ne lokote muninga ngo bimaka liboso ndako ne ba tamponner mais manyola moko afingaka merci lelo azana bon moyi parce que nzambe abana ko tala ba aomona ke mwana na nga azana ba capacité azana ba qualité mais asoyi ba ko salela ngote na kumisi nzambe na senga ki prière na ngeza nzambe bimisa biloko nyonso malamu eza kati nanga o ebatamaki ba qualité nanga nzambe bimisa yango parce que na salela ki ba qualité nanga na négatif na salela ki ba qualité nanga ba teti nanga na ndenga négatif nzambe bimisa vrai Manuela nzambe bimisa vrai Laetitia pesanga makasi pesanga sagesse liboso ya bana ya bandeko nanga banda 4 ans na lakisi communauté ka bêtise na bêtise mais pesanga makasi na communauté na biso nazana ba message na nanga pasteur te na nanga ka ndeko simple kwa bino mais to kabola ta ba expérience ya vie moi conseil et na ba conseil musu na opesa yo Monica Manuela lobby mais tant na katara life ndeko moko olobano ke Manuela conseil opesa toucha kinga conseil lobby makambo bele nazo subir ngo na minute oyo donc ba conseil nanga ezala ta bozwa ta ba bénéfice nango bozwa ta mutu na mutu azwa part na ye bakateka na oloba langa ba conseil nzoka nde ba conseil na pesaka nzoka nde zaka pe na bate touchaka omoni ki eza pe makambo malamu eza vraiment makambo malamu nga lelo so na carte internet mais na kata pe ke batu mususu bo bénéficier nanga bo bénéficier na oyo nzamba tiaki kati nanga nzamba bandai ko mona nga or na kati ya potopoto menga mona miyeba ki valeur te or na diamant place bazwa kango on dit mate ke utara kuna mais popé koma or ango ndenge to monaka il faut ekendaka pesaka ba procédure ebele na minute nzambe alokotinga na potopoto nzambe alokotinga na potopoto première pa nzambe asali deuxième pa na bi nzambe dirgenga lolenge yo lingi tambusanga ndenge yo lingi nzambe na ana posa na salela yo naza na posa na landa yo nzambe pesanga makasi na nzela na nga nzambe batu pe ba mona
Mutu akoki koza mwasi ya ndumba pa komi pasteur. Mutu aliboma pe lelo komi normal. Mutu na mafinga lelo pa komi pe lelo ba komi ko pesa exemple ya mutu mafinga naza l'exemplaire. Omoni nzambe tanga balusaka histoire ya mutu. Ezalaka makambo nzambe zaka mystique. Mutu aliboma, mutu amafinga, oh batu bino bo mona donc batu musu oh bo kina bo jija, bo baka biso na be kulusu. Mais moyibi akota ka lola. Ngai avec comme trota na yeko beti la papa. Na ana posa na sale la yo, na ana posa na landa yo, mais na yebi na nga makambo ebelete, nzambe sunganga. Nzambe sunganga. Na mi kimeli papa avec comme trota na boyi ke lelo maladi songo le koti na nzoto nde na luki nzambe na kumisi nzambe na ane sengo na luki nzambe na nga nzoto eza makasi nazo binaka nde na binaka nazo tambola nde nazo tambola naza na bana naza na copain na nga donc na kumisi nzambe na zela kite comme trota na zela kite na utiliser nzambe na nga pona kutani na likambu songolo yango na luki elongi na ete na luki nzambe na nga avec comme trota. Ndeko mwasi ndeko mobali yo muto mona ke likambo sala kaya mabe o umeli na kotonga o umeli na kofinga o umeli na koinana kabwana na makambo nyoso ya mabe nzela oele ya nzambe eza nzela moko ya kimia so na yebisi bino na komi ko senti ke lokwa nazo peser 12 kilos parce que na memaki saki moko ya saki ya munene na mapeka na nga rando bomona mapeka kilo okoyi kozwa pe AVC trop de problèmes ozo raisonner kaka na ofunga nini na koloba nini na memaki ba saki ya minene na mkongo na nga me banda na longoli makambo na senga ki pardon na sentir lokola ke kilo moko elongo na mukongo na otambola na nga l'aise likambu na motote na lali na lamuki na binzambe journal leo na tikion na maboko na yo nzambe batelanga partout na kozala donc on senti que na komi à l'aise kimia surtout biso batoto wana bana kimia leki tango ozana kimia ozomona pe sengo mususu na nzoto abana omona ke bana baza pe ne sengo omona niveau talaka ke bana ba omo bavandi ke baza pe na souci ke baba na kosalela o musu abike na yebi ko yemba na linga yembela na ngankolo esengote bana pe bango moko na papa na bango na bana baboti courage bake ko yebisa passer nga na yemba na nga mwana musu abike asala kota protocole donc omona ke esengo ya komona bana bazo bina makasi bongo na église esalinga plaisir nga binzambe na mitali na vandi na binzambe opesa nga bana 5 ebele bazo luka bazwi grâce wana te nzambe yo pesi nga bana kitoko boy na moni lokwa na moni su kitoko ya bana na ngai net na zai komona teke ba diama ba oro nzamba pesa nga na bana komona su kitoko na ngote parce que waki na monde moko zaki trop flou. Mais na vandi lelo na moni kwa bafungoli nga su miso ezali na ngo kofungwa mais miso nge fungwa mili susu na moni bana nga kitoko na nonge lo mozolo obi ke bota kitoko bota bana kitoko ngamo na milobi kati na ngaki na bota bana kitoko donc na yeba i valeur ya bana wana te nzambe merci avec comme trop tard po bana bazokola avec comme trop tard na yeka na libota na nga mobima na se ya makolo na yo nde na za bandeko basi bandeko mibali mama mutu abanga te manuela kozonga simate te bo komantara susu bongo te kozonga simate po na kozonga ka simate na kombo na Yesu parce que nzambe na epsaka za l'avocat nanga nzamba kata likambu nanga nzamba kata likambo place na umeli na boloko moko boye nzamba bimisinga na zana mutu oya kozongisa nga na mabete azate sauf nzambe azate mutu akozongisa nga na mondi ya molili azate parce que malobo na lobaka premier jour na belelaka papa te na belelaka noko te na belelaka ba masa te na belelaka nzambe kota likambu nanga avocat nanga ya ba situation nazoleka na belelaki véritable avocat ezali nzambe oya eshuaka te azali nzambe. Parce que nzambe na nga na tchake na défi deva bangunya deva ba marabout deva bandoki alibota deva bandoki ya quartier na tchake nzambe na nga na défi na lela ki deva monde entier nzamba lingaka bayokisa kombo ne sonité
parce que tant que nga Manuela nazo umila na malamu kombo ya nzambe na ngande mutezo tombwama alokotaka na se atomboli likolo nzamba za capable na loko est impossible et comme possible nzamba tala kalobi ke beta porte na kofungoela yo na betela ki tata na nga porte ayoki lo sambo afungoli pa yambinga pesinga kimia alongoli nga sentiment ya mafinga alongoli nga sentiment po loko liboso na senga ki motema munene sentiment wana na longoli na banda ko longola na mututu tous les relations avant au sala likamunde konanga likambu boyeli yo ba problème bezo yela biso tozo eza na ba couple na biso tangu likambu eyeli yo to mobali azako déconner to comportement mo ezo leka ya bana na ndaku bande konanga il faut to zonga kasima o bana ko luko sala ba analyse eloko nini etindi mwana nanga se comporter boy eloko nini etindi mobali nanga a se comporter boy to lukaka to yebaka source ya likambu source ya likambu boyeli nga na ndaku source ya comportement mobali nanga source ya comportement ya bana nanga to lukaka na mozindo nga na bana ko tala bi nkolo likambu a 2 personnes et memi singa mulai monde entier oh place comme place nini eloko likambu esila rate batu babakisamaka na koma ide yako milela na koma ide yako milela na bana ko lela eko sila mukolo nini na lemba ki de na koma ki fatigué na mondi moko bona okokate yango moniki na beleli to belela kanzambe tangu libala ndeko mwasi e na secret mususu te tangu na pesa rabina tangu na zaki na monza rando na bandaka koloba toujours na likambu nyonso ezala na libala ezala na bana na biso fondation to associer nzambe na ba vie na biso na ba éducation ya bana na biso to poussa bana pene église to poussa bana pene ya nzambe parce que yango wana nde muteko batela bana na biso tanga zokende ba puberté alinga sala mabemo bwe aotala nzambe o mama meme son église nzambo mama nanga lakisa alinga ka boete yango nde muteko batela ba puberté ya bana na biso bakena ko bunga te ekende malamu na libala tango komi na suka mobali nanga pena changeaka te mobali nanga pena ndumba mobali nanga penza mutu mabe mobali ona komi na suka tango yo pena bato boza na moment ya divorce boza na moment ya divorce komi na suka me bolingwa mobali ezali me divorce komi lo pene na ndaku tia nzambe na ona défi tia nzambe na ona défi bondela nzambe senga nzamba kota likambo ya libala na yo parce que libala enoraka nzambe epesa kanzambe lokumu satana asepelaka na ekobo satana asepelaka na copinage po yango epesa nzambe lokumu te nde nazaka na papa John boy epesa nzambe lokumu te mais mariage bato bolatani alliance ezalaka feti na lola nzambe na lola zaka na esengo mais bino bato botelemi porte divorce etelemi na porte na bino divorce etelemi na porte na bino bomeka kobelela nzambe na butu ya lelo nzambe tala Manuela kitoko auti na likambu moko eza impossible bakoka kobima te bane na bane nzambe salelanga bikamwa nzambe na na posa kimie kota na libala nanga nzambe toucher motema ya mobali nanga to lelaka nzambe wana a toucher mitema ya mibali na biso mitema ya basi na biso donc ndeko mobali to ndeko mwasi oyo oza na problème moko boye ozokoka lisu te ba pasteur bavandi ba famille bavandi ba camarade bavandi mais solution ezozwama te kota na chambre na yo lelela nzambe na kati ya motema na yo maya miso Manuela bimisaki eutaki kati na nga mutu elelaki lelela nzambe kati na yo nzambe kota likambu na nga tolembi ba divorce nazongaka toujours tolembi ba divorce ndeko mwasi associer nzambe na kati ya couple belela nzambe na kati ya couple na biso to belela nzambe na ba problème na biso to belela nzambe na ba éducation ya bana na biso ke mwana moko aza na puberté na kati ya ndaku azomema yo mutu omoni ke na potoko ya kobeta bana obeti mwana moko babotoli yo bana nyonso boti mwana wana azomema mutu kota na chambre tia na mabondeli lelela nzambe des fois ata na bana mwana moko ana comportement mabe commission na suka to la kisaka bolingo amour
bolingo eza clé munene bozomona mwana mususu aza na puberté azo memo mutu mais tant musu yo pe mama mitala nanu yo moko mutu est-ce que olakisa mwana na pe bolingo mwana na za na comportement mabe na kati ya ndako na yo est-ce que yo mama olakisaka ye pe bolingo amour lakisa bana bolingo to lakisa na bolingo ezala mwasi ezala mobali to lakisa na bolingo belela nzambe kota likambu na nga na mwana na nga po mwana koyiko lekelo jamais mama tant to koma na suka mama fo za rande mayele biso foto za mayele koleka bana biso po mama mutu abatela kandaku mais so mama so ko gérer sou bana te c'est que ndako le yoke na kokufa to lelela nzambe mawana nzambe za likola bana na biso mawana nzambe za likola ba vie na biso nga manela kitoko nazala kaka ke un jour polo apeke nzambe salelanga lokwa manuela nzambe moi likambu bo manuela lobaki ekotisi implice na kati ya ndaku na yo yango nga naza nango posanga manuela nako kende bo internet te natika bino kana na makambo mabe boyebaka yanga te wana to yoka na te ngape fona laksa bino ke nzambe wana akufa te nzambe na sambela kaza ya bikeko te aza nzambe aza na bomoyi nzambe wana nimba kate alala kate nzambe a solution kombone nzambe a solution nganga o aleki banganga nyonso mokili ezali nzambe Jésus Christ de Nazareth ye wana nde tobelelaka ye wana nde solution na bavi na biso ye wana nde toane posa oyo akotisaka kimia talaka ye mutu apesaka libala ye mutu apesaka nyonso tovandaka botalaka le msu botali Manuela papa Johnny botali libanda papa Johnny obike Manuela zo aventurier o wapi Manuela kena kolokota muto o wapi mais muto bino bomonaka aventurier na banianta bana basuki barase telema mais nzambe ana longisinga kana za na maboko na ye abundi pe bitumba munene po lelo Manuela pe a réussir boy totalaka libanda mutema totalaka kati nzamba kotsa kimela bandako na biso bana na ngana linga bino mingi bosimba mabala na bino bien bosimba bandako na bino bien boza na comportement moko bien nazana ba leke bele bolandaka nga ya na bino tana loba na bino biso ba auto zwa chance ya bato malamu te bambuma malamu te pene na biso mais bino ba leki na biso bo profiter na le msuna conseil malamu ya yaya oyo aza na expérience koleka yo Manuela la belle koleka yo Linda de Souza bo profiter bo zwata ya malamu ya yaya ezateka ya moko aya kolakisa bino makambo mabete ya moko ke na contribuer le soko vandi likambo ekutani nango na couple no obina yo kaka ya Manuela lobaka conseil moko boy etikala bino na mitupe ba souvenir a malamu na posa na longola mafinga na mitwa bana na nga messenger na posa na longola na bana nyonso bo soutenir nga na longola mafinga na mitu na bino na kotisa pe makambu ya kitoko na ba vie na bino na ba couple na bino kelelo tango vanda binzama pambola ya leti conseil yo mutapesa rango na mekipe ko sela ngo esimbi esengo na nga yango wana na posa siko na longola mabeo bozwaka yanga na kotisa bino pe malamu na nga na koti sabino malamu nanga Manuela kitoko Laetitia kitoko na koti sabino yango monike na yaka to solo la vie ba divorce na loba bomona ka divorce to loba bana mike bana na biso mutu ba souffraka mwana musubo banoko vanda ensemble na mobala zaka mayele mais tant ka divorcer okomi ko yoka ekole komi ko bengo pamba mwana no kutu boye akoma ko rêver na classe mwana no kutu po ba divorce yaka na ba faso ebele mwana mususu alobaka mwana mususu akomi ko bunda na ba école mwana mususu mayele kimi ba devoir boye akomi ko rêver na école ba devoir azo sala te mwana mususu akoma trop kimia parce que o elekaka kati ya mutu ya mwana mutu to yebaka te to mona ka mwana mususu avanda kimi ekota makasi kati na ye atala kaka oyeba to ezoleka parce que mwana otala saka na papa na mama na ndako lelo mutu moko ana zate to yeba kate loko ni to tiaka kati ya bana to bebisaka bana to bebisaka mitu ya bana to bebisaka ba etidi ya bana ata mwana o azana 12 ans 13 ans 14 ans papa na mama ta ba divorcer etika ka ba choc etika ka ba blessure na mitema ya bana mama to papa soki bozate mwasi ya papa bandeko basi bandeko mibali baleki nanga na ene loko na ngana lo babina bando bosa nango bandakala
biso bana basi toza ba raciste makasi mitema mabe nde tozaka na papa John boy soki papa John tamba otuna ye ozana bana combien papa John a répondre bana 7 mais manela kitoko wana bana combien manela répondre bana 5 tolingaka mibali bakumisa bana na biso tolingaka mibali balinga bana na biso mais biso ba mama tolingaka bana ya mibali na biso te pona nini tolingi balingaka kaka ya biso bana nanga baleki nanga o bozake bosangisa mobala kuta ona bana yopo kuta mobali wana na bana bosangisi bana bolinga bana bokomisa bana na nyoso yango nga manela kitoko mama ya bana 7 to sangisaka bana bana nyoso baza bana to kabolaka bana te yo lingi mobala saelaka bana na yo bana na onde priorité mais bana ya mobali no obosana kasi babiloko wana pe nyonso wana pe zo jouer ba rôle na ba divorce na kati ya mabala na biso na bosana ki mobali muso avandaka na yo autala akipara bana na bien avanda na bana na yo atikela ko bana na école mais yo mwasi ozana ye olingaka bana na ye te yo kanisi na motema ya mobali ya bongo ozotika nini na kati na ye azo raisonnabi mwasi aza mwasi kovanda te nzambo sunganga na kutala ta un jour donc au moins que vandaka na mobali so baby sai motema comportement na yo esi etinda mobala koma musika na yo parce que bizaleli mwasa malamu ebana na bizaleli mama kabula bana te mama nde mutasangisa bana mais soko moni mama bana mobali kuto tuna rate chéri bonio ndeni mwana biso otuna kata bana te oatika bana na Afrique toza na bana ekoto musu otuna bana te ba jour anniversaire à banane ata cadeau ko somba te papa le anniversaire ya mwana biso pesa ata nino to tindela ye donc yo moko mwasi o pasaka te ke mobali nanga paza na bana jour anniversaire à bana mobali no yebite mais yo lingi mobali na yo a fêtera ka ba anniversaire ya bana na yo ba mama comportement wana pe ezo mimara biso na ba divorce po mobala okoma ntamo akoma nzambe na lukata mwasi moboy wako sangisela nga bana wako kabola bana te ba mama mingi to kabola bana toza na bolingwa bana mobala ana bana na Afrique ndenge bana bafutaka bango soki bana na ndako bazolia mwana mobali no pe na Afrique kuna po falia alia fufu alia soso ndenge ya biso balia ka ba McDo ba mama tozala bien na bana ya mibali na biso to sangisa bana batunyi obite biso sala biso passe batuna mobali wana bana combien lobika de na ye donc a ignorer 5 na oko silika mais soki komi tour na yo mwasi mobali yo batunyi ozana bana combien na mama bana 5 wana nde blessara mibali te to changer comportement soko yebi ko zana mobali ana sibana na yo zana bango de mama ozana bana 8 batuni bino zana bana 8 mutu alibanda vina yo tali ete ozana bana combien na zana bana 8 yo zana bango 3 mobali pas zana ngo 3 bosangi c'est comme 6 mutu alibanda tuni ozana bana combien na ana bana 6 babiloko wana pe ba comportement na ba réponse wana mingi to omono zana muninga pembeni me mutu tuni yo tangi kaka ya yo oyebite ke sala rappel moi passe na mibali et sala bango passe me balobaka te baloba ango te mais ça ba parmi a ba divorce au mona ke mobali muso avandi na yo ayo kabelo pete ayo peso mbongo te ayo tala ke mbongo ne akoye biso nyonso te parce que ata yebisi yo nyonso yo kutu na ndako bovandaka jamais okalikila mwana na ye siko yaka na mbongo ne nyonso yako tikelo bandi boni avant bo banda ko sangsana muntu bokoma na programme koma moko biso tango tozozwa mbongo to ebike ya mwana biso kishasa zibwe mwana biso Londres zibwe bana biso poto ngamu na zaka na ndako ba ozanga kolia te po bano bazalaka pembe na mama baliaka ka mingi koleka bana nyonso mutakosa mutu te mais ne fisque ata 10 € mobala mona ata mwasi tango zosala calcul ya ndaku konte pe na bana wana mususu poko tala muninga mwasi wana te mais yo bana wana pe bauti na mukonga mobali na yo ngana mobali na ngambonga liboso so tozwi mbonga liboso na koyiko kanga mutema te torotinda mwana totangisaka mwana na Kishasa totangisaka mwana na Kishasa kendaka classe parce que ngata tozangi mbongo malamu tozanga ta ya kolia mais papa mwana na Kishasa na yesa mobali na nga avosomba yoji
na boyi pa na bino bakanga ndoki ba mona ngaka na internet na lataka biloko bakanga ndoki mwana ana na Kinshasa na mama na bino il faut tinda mbongo mwana ana faut tanga po biso bana bazaka batanga ofele mwana ana pas na droit à éducation po lelo mwana ana ndenga azotanga soka aza bien éduqué mukona ko ya poto sangisi na bana au moins que to boko na facilité mais mwana azangi bolingo ya papa bakanisaka ete ozos créer ni na mutu ya mwana bongo lobi tango ko ya bosangisi na baninga mususu bo créer rando parce que au moins la différence ekozala parce que wana mususu balinga bango mingi bazwa tango tanga wana mususu uti Afrika za illettré non ba mama to sangisa bana mobile no na bana na Chine kanisa mwana mobile no na Chine tindela ka ata mbongo ata 10 euros to sengi ba million te to sengi ba million te mais moi mukie to sangisa to benga ngo to za ba racisme po to lingaka bana mibali na biso te to lingi ba linga ya biso to lingaka bana ya mibali na biso te ndeko mwaso za wana oui to lingate basi belé to lingaka bana ya mibali na biso te majorité ya basi congolais to lingaka bana mibali te to tunaka ba bato belé to tshaka ba statut mona mobali pasa na bana mais au mona muto osangisa bana mobali nete atanga ngo na Facebook akotanga kaka ya ye mais to lingaka nde mibali na biso batanga bana na biso papa bana 7 mais nga na Facebook no tanga mama bana 5 biso nyos to zaina ba défaut wana mais naza mama ya bana 7 po bana wana nyos tamba ko yana ndak ba yana ndak ngam mo mamati ngam na lamba ngam na sokipana na ngande mama na bango tamba zo ya jana vanda ye mo tavanda na Manuela ngande mama na bango na ndako donc mama kabola kate bana il faut pas ba santara différence ezana basi mususu neto zaka bana mobali no bayo banzo nyokola bango priorité na bana na o mabe nzamba opambola te bato ebele obo négliger bana baninga bana obo mona tina te bana oba buaka bana oba négligaka bango nde bakomaka batu ndeko mwasi osa ozolandanga Manuela biso bana oka ya bambanda bana oka ya mibali oto négligaka bana oto monaka tina te mobali azana posa sunga mwana na ye yo mwaso telemeli mobali asunga mwana nete bana wana bakomaka batu koleka kutu bana biso tolengela na bandako tina te ezana tina tina te ezana tina bana o babuaka bazemi na bango babuaka ba bébé na ba terrasse mutu pa ya kuta na zui bébé wana place akeko boka mala mutu na famille moko riche tina te ezana tina to linga bana ya mibali na biso to lakisa bolingo to zana posa ke nga message na ngeza na kati ya bandaku na biso na ba couple na biso to vanda bien yo mwasi ndeko mwasi yo leki to yaya ndeko yo vandi okanisaka ta mwana ya mobali no te mais à travers ya life o Manuela so sala eza pa ne belé bozala msu bosala ngo te mais tant ndeko no mwasi jeune fipelo kwanga aleki to lobela si jeu tango be likambo Manuela lobaki nga sala ngo te na banda ko salango monte ke tozo kabula ka makambo ya malamu babi zwa mabe buaka ya malamu salela nazo loba na ko loba wa yebe salela ngo bravo wa monya salela ngo te mama ozana mobala bali yo a honorer yo apesi yo valeur devant mokili mobimba monde entier apesa honneur na ba camarade na famille mais bana na ye ya bimisa na mukongolinga bango te bike ezaka sala mibali pe passe et sala ka mibali passe ndenge sala ka biso ba mama pasi ke mobali ozana ye na ndaku akabolela o bana o bino boboti na nga pesa bango ba importance oyo ye boboti na ye bango nde ba na valeur o ya kuti ba na valeur te mobala salo bongo ndeko mwasi o ka paso to yoka bango pe ba na mitema ti comment nazovanda na mwasi alingi bana ngati eza makila na ete bana wana o yozo boya kasi tango okoma kobota na mobali kasi bandeko te ba yana leki to linga bana mibali na biso to tika ko nyokola bana to tika ko bokola bana mobali surtout ba mamo ezake bana mibali ba permetta bango na leta ba pesa bango bana ba ya ba weekend mwana ya mobali na yo aye weekend na ba période ya vacances abeti tour et pa ya papa na ye na ndako papa na mwasi na ye to koma mibali bele ba mona bana bango te a cause ozana basa mabe na ndako mwasa lingite bana no ba yaka parce que po ba swana na ex na yo
kandana to latisa bana bana bazana rien à voir. Bana bazana rien à voir na ba relation to salaka. Mwana mobali no aye vacances na ndako na bino. Mama, il faut lakisa mwana po mwana naza mupaya. Akozonga na ye. Mais na moment o aye pa na bino. Bo lakisi ye bolingo. Soka za mwana mobali boke bo kati ye suki. Azonga propre na ndako na bango sentir ke na kenaki na ndako papa na nga. Soka za mwana mwasi oyebi kokanga suki, ofungoli mwana suki, okangi ye suki oniki ye. Obi ki babiloko alata mobala azotala ebakisa abolingo. Ebakisa ka implice. Na mwana place akozonga motema ne komika na zonga lisusu na ndako papa na nga. Eloko lingi to sala sala ute ko sala moninga te. Bana biso oyo to bota bana to kabwana na mibali. To zape na susi ke lelo mwana bana na biso soki bake ko tala ba papa na bango ba yamba bango pe bien. Alors po ebanda malamu pe bandaka yo moko pe bana baninga yambaka bango bien na ndaku ba ye obongisi suki soki pe mwa mbongwe monani mwa mkesa de pa makoki okobimisa pe mwana mwa mak do balie kompe soki pe suja mwa minge monani omemi mwana magasin mwa jean moko sombeli mwa basket osombeli mwana zongi na esengo ke na uta kipa mama na nga na papa na nga donc na dendako to pesa bana ba bisengo. Bane bele bazala na posa okene pa papa mais soka ke pa papa moi sa papa motema mabe to tia bana à l'aise to linga bana mibali na biso lokwa bano ba utina libumu na biso bana mike nzambe zolo bako bible bokonza likoleza pona bana mike yo mutu mobimba yo mukolo lingaka bana te o lingaka bana te ba angelo abato nzambe yo lingi bango te nzambe pa opambolo te. Ezaka bana mbana te meto lingaka bana mutu aza motema malamu o lingaka bana o linga bana nyoso ya mutu nyoso kuta na mwana nzela ata ya voisin ozane ka gentil ka ya mibali te tozala bien na bana mwana ye vacances yamba etant que mama bana baswani to bana babundi mwana mobali na mwana na yo ata baswani mama za ko milieu de village mama za parti pris ya mwana mutu songolo te mama za na mutu akolinga mingi te bana nyoso baza bana. O asali mabe opinion rien na mabe asali. To linga bana mibali na biso, to tia bana les surtout bato bana bayaka ba vacances na bandako na bino bana mibali na bino bayaka vacances. Bo la kisa bango bolingo. Yango petang mobala zotala bi. Nzambe merci na kuta na mwasa malamu. Mobala akuta na mwasa malamu. Na ebisu ezake sengo so kuta na mwasa malamu Na makambo ebele na makambo mike mike. Makambo mike mike e kontaka. Muninga pa zotala zo mona. Siko prochainement tanga zui salaire na kabelo tendengeni. Poazo mona ke mama o aza mama. Mbongo nanga e akate ke zo kende na bana na ye mezo kende na bana nyoso bazolia bazomila bazotonda. Mais o mona kema na kuna. Donc on la kisa bana na biso moko na éducation ke donc on la kisa neti mwana muningo zo mona lokola poubelle eza kindoke eza sorcellerie. Mwana mukia ye na ndaku na yo mwana ye vacances mais yo mama nako lia mukamabe donc moi naza mal à l'aise c'est pas bien tout changer ma comportement pour moi no aye visite aye vacances engo la kaza mupaya ko kende na ye akotika bino mais na temps wana ye aye azala quand même ata à l'aise azala na kimia pa tata na ye na yaki pe papa na nga na ndako papa na nga mama na nga yamba kinga bien et ça la bien bandeko na nga ba oyanga bolinga bana na bino baza bana na bino mutako saliso ezana batu mususu bakolisa bana batutaka tolo na bana na bango babota me mwana bana wana o bango babota basalisa bango te me mwana wana o babokola mwana ya mbanda mutu lela koma ko salise ba témoignage ezebele na vie me bana no moko na kimukolo basalisa te babandona o mama me mwana moko banda ko nyokola ya mobali na yo ye mutu azaka mon mama na oleka na sombelo basha na yo selo ba course mama moi salaire na ngele kizwa oyebi lobite na osaliso to botaka bana to bota mitema te oyebi te mwana musuna na début ozomone mwana malamu mais kokola na ye yonde mutu kokoma ennemi na ye na vie pasi na ya toza na pasi atalaka yo te oyebi te nani akosungo na vie surtout atape biso bato to bota mama zalaka na mwana o ya lingaka mingi te bana nyoso baza bana na bana kokola na omona na ba ndaka ba ser na nga muso omona aboti bana ebele mais ye mo azoloba
na bana nyonso na bote na nde na lela mwana na nga oyo mabe tango zoloba bana biso baoka lingala mwana musu azokola na ena mama ayebi de yake mama linga kete mama linga kingani mabe mama zaka na mwana ponaka te mama aboti bana 5 na kolinga bana 5 wana nyonso ndenge nazolinga Manuela nde na kolinga Erisa nde na kolinga Rosaline mama kabolaka bana te nga na sala débat oyo na ndeko mwasi na yana nga mwa mkolo Manuela tika wana okosi mutu azana mwana ne alingaka nga préféré na ngeza mwana nchuka na nga préféré ya mwana nga liboso non mama wa loba bonga zandoki mama yo bombi bana 9 mois ozloba ke na ana mwana songolo na lingaka mingi non mama zana mutu ya lingaka mingi te nzambe na biso na likolo biso nyonso to akande alinga biso ndenge moko na wa mafinga na biso na ba oba na rando na ba oba sala rando te na ba oba sala na vitri nzamba linga biso ndenge moko mais linga biso ndena salite te na potopoto te to linga bana na biso to linga bana na biso nyonso ndenge moko to kabola te oya leki non mwana nyonso za mwana ba debana na mona yebisa sero nga bino mama soko za boye makambo boye tango yo zoloba ozoloba nga na telefone to osola makasi oyebi le musu mwana no ana zo yoka makambo yo zoloba oyebi pasi nino osala mwana na motema bino ba mama boloba ke mwana na nga préféré na mwana préféré te nga na loba na bayana bango Rosaline to lengela kaye po aza bébé po azo dépendre na biso mais tanga koyeba ko sala mapa na yeye moko to ko traiter ka to traiter bat mususu po aza lokwa ye mutaza bébé na bana nyos ko lie fo basa ile lipa mais o nyos batikala ndako na muna mutaibo sa lipa naye kaka bébé Rosaline a dépendre na biso nyos na ndako to lengele po aza bébé mais soka pusani aibo sa lipa na muto lengela zate to ko traiter ndenge moko so ipa sali mabe a BBC jouer ndeko songolo ya ndeko nazo sakana ya BBC na kopesa ye punition na chambre kende na chambre parce que po aza bébé to la ki sepeka ko sa n'importe quoi likola bana nyonso po ya za pembe koleka bana nyonso yango foto lengele non bana tu baza bana to linga bana nyonso ndenge to linga kolinga ka liboso ndepo kolinga ya suka bango nyonso bana mesure moko mutu aleki mutu azate fo bana ba santaka po eloko musu na kati bandako na biso oso mona ke ndako ezangi kimia po babiloko ezalake mwana oyo baninga na kati ya ndako ba santake papa na mama balinga mwana na mingi ekomaka rando na kati ya ndako entre bana na bana ba rando musu ba désordre musu ezozala na ba foyer na biso ezozala biso moko ba parents tozo créer ba rando entre bana na biso parce que tant ba ninga na ba comprendre que ye mama linga mingi so mama zate ba ninga musu ba komo lakisa mwana musu wana face pona nini ba yebi ke ye ata sali mabe ba okotele mais tant mama zalate ba ninga bat na batu pe ba créer ka to koma ko créer bana ba koma ko créer ba kana kati banda ko to ye ba raté au monde sana bana ba swanaka ba yinanaka soki babandi bitumba okasa bana ba étranger mais bana ba uti libumu moko parce que biso ba mama tozangi gérance façon ko gérer bana façon ko éduquer bana mama yango foto kebaka na makambo tozoloba na kati banda bana na biso baza ba congolais to matato kita ata bolobaka français moi lingala wana ba yoka kapendambu ba yoka kapendambu to separa bana te to kabola bana te bana basangisa bango ngana libota na ngana lobana na bana nga soki ozana 1 euro avant kabela mutalibanda kabela na neloko na ndeko nayo après oke libanda na ba camarades lakisa to lakisa bana bolingo bazala bomoko to sangisa bana jamais bana mutu moko 5 na ndako boko ozala ya kopanzala te fubo zala moko boza soudé bazala soudé baza na complice moko boy bano ba uti bana mama moko po mama mutu asangisaka mais so moni kati ya bana na ndako bazoyo kante boyoka nizo zala te parce que ezala ba mama musu ba congolais to lingaka ko pesa bana musu ba importance ko leka baninga et ça la rapace komona mama botio osantike aza pena na bolingo mingi ya yote ana bolingo muninga mususu esalaka pasi to lakisaka bana biso bolingo koloba na bana je t'aime olakisi mwana la muki na tongo ezala bandako ebele
bana mususu bayebata donc mama yambe boko yamba na boena ba boti bayebi yango te mwana taza na 12 ans mwana taza na 14 ans jeune fille na 14 ans olamuki na tongo pesie bizo yambiye. Bonjour fidèles internautes de www.elengiakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Congolaise TV. Bon, belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na abonné bafa nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss Babi, JP Kiama. Bonjour, na Elengi ya Komba Congolais TV vraiment. Ngamo na zana chaîne de chaque kitoko ya boss na JP Kiama ta ay boss des boss ya nya ya danger. Donc ba samtalo la zaki. Ya boss na biso JP Kiama. Nzambe na ngai. Ba boss bazali Ba boss bazali. JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiama wana na kozangisa ote donc na ko lekate sana napesa mo boss JP Kiama boss des boss. Bon, belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na abonné bafa nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss Babi, JP Kiama. Bonjour, na Elengi ya Komba Congolais TV vraiment. Ngamo na zana chaîne de chaque kitoko ya boss na JP Kiama ta ay boss des boss ya nya ya danger. Donc ba samtalo la zaki. Ya boss na biso JP Kiama. Nzambe na ngai. Ba boss bazali Ba boss bazali. JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiama wana na kozangisa ote donc na ko lekate sana napesa mo boss JP Kiama boss des boss.